pesa biso mutu alié mutu ameli makila allez mutu on a ce pouvoir atobi ba yimba côté biso kindoki ndeki. Merci d'être là, merci de vous en savoir nombreux à cet instant devant vos postes téléviseurs partout vos alliés, hein, bandeko balandia redi ma télévision, bino batu bozana Canada, bozana États-Unis, bozana Afrique du Sud, bozana Congo Kinshasa, na Mbujima na Kananga partout biskan so bozali. En tout cas, merci beaucoup na kolanda ngonga ici belemi wapi makambo o bolukaki e banlola efunga mape makila na Yesu ezala toujours likolo na biso. Lelo tozana esengo ya koyamba na plateau na biso bongo, celui-là qu'on appelle l'évangéliste Eva Diba au azali koevre na kati et ya église au centre des réveils spirituels. Ensemble avec qui toko développer sur un sujet très délicat où ça la ke bana nzambe to bato ebele ba comprendre kate au juste ezala nini le lot zolo bela bongo délivrance. Ensemble avec lui de toko décortiquer ba sujet na biso na mozindo pe na molai mais yamboto bandanyo se senge to pesa merci na nkolo Yesu nde to singa la régie ba pesa biso cantique moko to pesa ya nzambe merci pona ngonga oyo asepeli tozala ensemble. Atama mingi ngai célibataire zali kombo na nga te o lelilelele olebi kombo na nga malamu oyemba un jour lelilelele oyemba un jour lelilelele ata bobenga ngai na mela milai mama kodata na molongo ya ana ye Yesu na yo ayebi kombo na yo malamu. Ezalaki bongo pona kopesa merci na yawe nzambe o asepeli tokuta na lisusu na bino na ngonga. Oh merci Seigneur pour na faveur au salbiso na kati émission lelo tokoyamba bongo papa na biso oyo tokosola na ye évangéliste Diba topesi yombo tepe tozopesa o merci na ndengo ndimi invitation na bino. Bonjour, nasepeli koyamba ngai na plateau na bino Zamba Pambola. Papa Diba tokende na moi po ngonga esalaka moi défaut mingi to lela ngonga TV zalaka ngonga. Papa Diba sujet na biso ezali délivrance. Est-ce que vous kolobela biso moi moke sur délivrance bandeko o bazolanda baye basoki délivrance ngo ezanini et puis ezalaka ndenge. Délivrance ezali kombo moko bengami na français délivrer eningi koloba kolongola mutu na basinga kolongola mutu na kasho kobimisa mutu na ba esprit mauvais. Donc délivrance ezali na bolenge belé to sala ki mo recherche to consulta ki la rousse petit la rousse ebisi biso kaka ndenge papa Diba lobi délivrance eza action ya ko délivrer. Délivrer c'est mettre quelque chose en liberté, mettre une personne en liberté. Papa Diba to boite eza ko bimisa mutu na kata kasho kolongole na kata buumbu sikoyo mutu yemo soka yibika ka Jésus Christ akomi délivrer. Est-ce que c'est important? Oui baye mais ko tosa oyo azoloba ko salela ngo oza délivrer. Est-ce que délivrance est important? Oui, donc c'est très important. Pour nani? Parce que zomona ba maladie na ba situation mususu eza normalité. Eza normalité ndenge nini? Okuti mutu azana kati hôpital azo dépenser ba mbongo pona mutu pasi. Mais bazo tube pe batonga pa kisi pe ezo salema. Mais azo zo lobi côté. Koya na église, tché le boko, bandio bondela allez. Il y a des esprits mauvais bandits qui se manifestent. Tu check qui est ma banga, munga ngolongo la mabanga wana te amo ngo pete parce que ça biloko spirituel. Et to longo liango to boaki. Muto yo ka su mutu pasité. Asa déjà délivré.
Bande ko balandi mutoko yo kamutu pasité ah lelo na ebisi bino en tout cas tanti Céline na Canada lelo tozo kangolama papa Stevie Lunga na Jobo en tout cas na plateau émission na biso lelo délivrance ezo salima papa Diba malade non c'est ça lié à cause de la délivrité ouais maladie non surtout ezali cause la tekaka il faut le kana délivrance mais ko consulter nzambe za vie ya bana nzambe ya ba chrétien okoko bakete malade nango eza normal mais ce qui ozana vie ya nzambe et kozala malade mongo donc malade moko à long terme te kozala malade moko court terme parce que zanzoto ozana sa mokili bangungi bazali ba maladie ezali ba insecte ezali okoko mona que non il faut nazo soin mais comment te 6 mois yozaka na kati ya maladie wana au monde ngo comme anormal parce que babi tout comportement derrière cet comportement il y a un esprit le kwana ezo bandela makaka na vie na yo ezo bandela makaka tala ngo malamu na sima wana esprit moko se côté donc eloko moko ezo za en répétition na vie ya moto c'est-à-dire malade moko boye par exemple toyebi ba diabétique bazalaka ba sidatique bazali ba maladie chronique c'est-à-dire ba maladie chronique wana eza lié na esprit moko na sima ya vie ya moto bakangi quelque part pona aza mais oui na koyebisa yo bakamba délivrance net okene ya mission boye kozo taba ba 6 mois quand il y a émission chaque jour tout ça la émission c'est que nga na comprendre nga bande ko balandi nga na comprendre que délivrance eza na ka pona bato ba belaka hein bino so bo belaka boya délivrance eza bongote ba o bazo bela ce que alinga zo délivrance a koleka azupe délivrance mais au moni mutu ba botemi na kati ya famille songolo na kati ya famille wana eza na ba lien maloba mabe o ba sala ce que tali yango okomona na Bible omoni na mboka Israël bazalaki na ba problème ezalaki parce que bato Égypte bakanga déjà ba papa na bango mais ba Ézéchias bayaki ba se révolter ba boyi kozonga na kati ya prison ya bakoko na bango wana eza na Bible oyo physique eza boye neti obotemi na ndako ya baboti na yo papa na bino par exemple ou bien koko na bino asalisa bakisi aloba maloba azalaka chef coutumier azalaka mutu moko bakisi na kala nzamba azalaki penza te aki alobi ke na musisa na ngai na makila na ngai ba onyoso bakobotama bakozwa maladi oyo ya misu ba onyoso bakobotama bakozwa maladi oyo ya sinusite eza na singa moko ekota na famille ozali na normal mais okosomba mutuka te okosomba voiture te ou bien lupangu te pourquoi parce que zaki na basi maloba moko esalama la partie bokoko na biso sikoyo yo pe oyebi yango te mais le kolo za na nzambe te obotami na famille wana oko se retrouver peka na biloko wana et ko senga sikoyo ba prière ya délivrance ozomona wana nde mutu abima na lien soko tangi na Galate 5 ce que ozo vivre na esprit oza hors ba loi ya famille ce qui sikoyo ozo vivre na bonzoto omelaka no pe masanga ozalaka pe na vie lokola bato nyonso tout bar kindumba mbasi mibali kosala ba n'importe quoi ba débauche oko ozo vivre na bonzoto okozala na sous loi ya famille c'est que famille nyonso bomona koyo ezalaka na ba loi nango loi ezalaka kokomoka kindoki afanda mona azaki ne kaka ndoke mukolo asala ba makambu et puis abebisa bato nyonso bakobotama bakokutaka makambo wana esalema bandeko balandi bakoko basili kobebisaka na lolenga kozinda kati na Yesu Kristo mpo mafuta ekitaka bino moko bozo comprendre maman nde ezokende papa Diba esali moi pasi pe moi somo c'est-à-dire il y a de liens oyo eyaka na vie ya mutu sans que mutu wana apesa consentement na ye andima ngo te eza na bapéché oyo mutu ye moko abendi yango na vie na ye ayebi ke na bomwana na nga na sala inceste akoli pe alobaka ngo te eza péché oyo moko ayebi eza na ba makambu mususu oyo neti biso tobotami epai ya baparent tozaka na kati ya péché Adam na Eve mutu abotami sans papa lokola Jésus-Christ car Marie moko ange bimeli Joseph ayebiseke te okozo mwana wanda koya kobikisa abi voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde donc bazola qui c'est pas Jean-Baptiste azoba ke tala mutu ngoye wana de Jésus-Christ biso nyonso botami na se ya malédiction ya se ya péché ya Adam na Eve
ere tobotami bongo toza na kati ya bapara na biso mabe ezali sikoyo péché oyo yo kozala osali na o péché parent sali soki okoti nanu obimi na loi ya famille te okoti na spiritualité ondimi kobotama na Yesu Kristo. Cela veut dire lokola tout chrétien okoninga kozwa baptême ondimeli Jésus-Christ lokola Seigneur et Sauveur babatize yo obandi pe kolanda vie ya bana na Nzambe okoti pe na kati ya charisme ya puissance ya Nzambe. C'est-à-dire okomona mutu azobondela mais azana kati ya charisme penza ya puissance ya Nzambe te. Omoni so ba demo ba yepe makenda pe prière mais bakange ba chepe malade bandi otungisa ye pona nini azanga ki makasi ya Nzambe. Mutu Nzambe pe ezalaka bien na ba vie na biso okozala no chrétien okozala place moko bo mais lukaka mutu Nzambe ozongo ndani mingi na kati ya komi boka na ba prière intense. Papa Diba au toucher point moko très important au lobby qui est ba chrétien ba kendara ok église mettons muto ok déjà église ça déjà na kati ya processus on a délivrance mais oui le lobby sous que ba azo sambela mais ba milimu mabezo konta so déjà muto ndimi ko église c'est quoi en Jésus au croire ye landa pe ba mibeko na ye wana ba loi na ye soko tangi na Deutéronome 28 obandi na 1 jusqu'à 3 okomona ba loi na ye sikosoki obandi kotanga ngo faut peut tanga kango pour édifier pe bato albika akopesa yo supériorité. Papa Diba c'est que délivrance premièrement au lobby les actions ya ko délivrer ko bimisa mutu na kasho ko komisa ye libre na délivrance ezana momo ko délivrer ezana français soko talent bato dictionnaire ba ko tala ba ko mona ke no ezai ko bimisa mutu na basinga na oyo bakangi omoni nakoko sala prière moko pona bato bazolanda biso to bondela Nzamba la kisata biso na 3 minutes au moins 3 secondes pamba au moins ndenge batiko taneti na victoire ou bien na biso minene batiko quelque part wana bafungoli yo misu spirituellement otala ndenge bato bazotambola okobanga okomona mutu mususu azikade na munene atambola nango boy kilo na kingo moyen que distance ezate eza spirituellement bakangi bongo moyen ya avancer atambola distance ezate ndo mona batamba baluka kaka eza na commerce azobaluka omona mususu azotamona cercueil na mutu mais tel boy obete besoin que misu nanga normal besoin que misu nanga normal parce que il y a spiritualité nazo kokate. Papa Diba yango on a vraiment spiritualité bato ba kokate mais c'est que délivrance en gros ezala réellement délivrance ndenge ezotanga mana kombo na yango il faut muto aleka na mibeko moko boy pas à la délivrer de ce que totali na bato yo baningaki kozwa délivrance no tu Bartimée azala ki aveugle bande komona te papa azaki na papa na ye so tan bible beke fils de Timée nde Bartimée wana mais era yoki obeke nani azole babi c'est Jésus Christ Bartimée azomona te mais azoninga comme place Jésus azali abandi kobel ando mona te mais zala ba msuba monaka ayebi peke situation nazole koyo ba problème ezote do ezo komelanga il faut na luka Jésus Christ il faut na luka Nzambe walese il faut na kota na profondeur mais komona mutu wana azoko forcer pour aluka ngote effort yake mutu aluka Nzambe omona zala makasho te tala Bartimée ndasali agangi mbala liboso bato azaki ne pembeni bayebise nini shitika na yo fanda kakao ozala ka komanje osenga ka mbongo akipe bango te ba mususu bazo sele meloke ko kende te bazana biloko baza yo luka Jésus Christ Bartimée agangi liboso azo y révélation ya koganga siko na façon mususu fils de David nani ya ebiseke ke Jésus Christ awuti na libota ya ba David kono Tanti Clémence na tonto depuis Picho. En tout cas bozo comme mon papa dit bazolo ba Tanti Clémence tonto depuis Picho depuis Cape Town boki mon papa dit balobi c'est que ponanga na comprendre que pour nous les canacas à délivrance faut les canacas à principe liboso faut rechercher non Jésus-Christ parce que Bartimée à 8 ans il y a koluka Yesu tant aluki Yesu nde Yesu une monsi na vina exemple zappe bien édifier batebele au moni général Laman azalaki mokonzi na ba soda na ye mais ba lepre bimiye ma kwanze bimiye chance mwana moko moi sezaki na ndako na mwana musala bise na mboka na biso za na prophète moko bwaza wana soki okeyi akobondela mpona yo atalaki ki bokonzi na ye te atalaki ki ministre ki ye te ki mwana ya motu atalaki ki ngai boye te
abikete eza place ni azui basoda ke mais condition bachele ki ezaki matata babisi kete yo okobaluka kaka na mai ya potopoto oyo mai baluka na mai wana 7 fois ela baluka abiki nde mutu alingi oluka délivrance batali ki bokonzi te donc condition wana ezalaki un peu difficile bayebisi ye yo mokonzi baluka na mai est-ce que okoko yamba lelo mutu moko oyebiseke te neti par exemple ministre azosoki te nazobela ministre moko ya pouvoir ou bien baministre na biso bazokamba bamboka badepute omona oyebiseke te na minute oyo ndenge oza boye okolala kaka na se na pavement wana po obika soki aza ya nzambe tolo bake bosakani na nga bohumilie ngai akozonga na ye tala papa walesa ere ayambi mutu moko liboma il fallait babondela mpo na ye abi te bokotisi na douche na ngai bosukoleka mai ka na douche papa asukolaka wana bakotisi ye asuka mpe na douche abimi boye mama liboma esili badelivrance eza conditionnel. Ok, délivrance c'est conditionnel. En tout cas, Papa Diba, si tu comprendre déjà, il faut délivrer à Kangami na Boumbu, il faut muta ça la peine nos premiers pas à Luka Yesu, muta ya. Si ko nanyango ako kangola, pena nyakoki ko kangola bato. Parce que délivrance c'est ya bato nyonso. Muto oyo aliboso akoki ko délivrer. Ezali muto azana nzambe, cela veut dire nzambe nde muta délivraka. Délivrance nzambe nde asalaka mais le kolo za na nzambe kati na yo nde okobondela pepo na bato obanda ko délivrer bato mingi ondimela ye pe obomba ye na kati na yo obanda sala na ba délivrance apesa ngo na Marc 16 na 16 17 soki na tali Marc 16 17 apesa ngo bana nzambe nyonso to ka basali na nzambe bana nzambe nyonso alobaki ka ba serviteur te alobaki que voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront crié à mon nom. Bako chasser ba démon et puis bako biki sabato. Bako loba pe balanga. Atanga pe bona ko kanga ngande ko nga fils ndenga vanja fils manswa. Ndenga na ziera na mamieka liboko na de Jésus yake. Yo ondimeli Yesu Kristo. La condition zaka ko ndimela Yesu Kristo. Babi voici les miracles. Mais ba chrétien Congo bazolero qui accompagne c'est wana ezana pluriel eza C E U X donc yo monique batu nyonso o bakondimela Yesu Kristo bandimeli et puis bakobenga na demo pa kotosa et puis bakoloba langue c'est-à-dire muto asa mandaté pour délivrer eza non seulement basai na nzambe bandeko balandi eza kaka basai na nzambe te eza pe ba chantre bako délivrer ba protocole bako délivrer même maman ba nettoyer l'église bako pe ko délivrer il suffit seulement au croire en Jésus-Christ maintenant na osko bako kango et on a vu que soki au croire na ye nani kasi bako kango oyo bakoki ko délivrer ezali oyo aningi délivrance c'est-à-dire mutu atali asali moni soki balinga oningi ozo délivrance que ozana souci wana ukosala liboso nini examen de conscience otali ngai depuis on a botami na bala te ba jeune fille netinga ba bala ngai depuis na botami boy na sala ka musala te na tangi bali mbali batangi pene kolanga mais nazo so musala te ezo endenge nini elo sa examen de conscience ya lolengo zo tambola na lolengo zo mona ke âge nange ko leki déjà 18 et qui 20 ans faut na sala musala il faut makam nange leka bien il faut pena bota na zana libala na bota te ba bali ngai. Est-ce que mon toit, quand tu m'as fait un fandi na libala, azobotate, bamboule les qui 2 ans, 3 ans, sans y aller à l'église. Ako lukango. Oyo azo ningaza délivrance, eza oyo azana souci à vie na ye. Ako lwake to c'est trop na ningi subi le côté. Na ningi na lukelongi na nzambe. Lukola Bartimée afandi, bazo kange, bazo boya aleka, mais azo bouger kak akota place ayokaki que Jésus-Christ azo leka. Abi que non nazo ningana kende, abelé li 3 fois. Troisième fois Jésus a télémissi full. Ndenge pe bazolanda biso soki conscience na ye considération ekoti na vie na ye ki azoluka Jésus Christ ata Jésus aza musika ata za soki abeleli Jésus akotela misa fulu ka ndenga telemisa ke pona Bartimée ona botele manano noki mutu mo abeleli ngai malgré ata za na mbanda katoza wapi na loja toza na États-Unis toza wapi soki olukelo ni nzambe bisiko za wana nzambe obeleli nzambe ya solo Jésus Christ azaket akoyoka yo akokita ka lokwa kitaki pona Bartimée abikisi yo eza mutu faut non souci premièrement vie na ye
mingi ba chrétien ba yake pa nzambe kaka soki aza na difficulté soki azui pas soki azui ba douleur be ba malheur ndio mona ye et puis de même zui kaka batu mutu sia lembi ba yebi ke lokola toza na hôpital na centre kuna spirituel batu bozo na mutu parce que hôpital physique ici et refoulé mutu bité o susu te bokena ye botika ye moment a okufa ndio moni ba bimi ba ye na mbangu botali mutu so moni ba image ko kamwa en tout cas bandeko balandi tozokende malembe na kati mission pour na comprendre le lengeni ne sengeli délivrance salima bandeko boyokinde papa Diba a zolimbolela biso na mozindo mama Beloti na Dej depuis Calgary na papa Kato na mama Nathalie ba bizu na bino bolobaki to bengisa papa Diba ye tozo la pasteur Jonsi depuis Ottawa Olivier Kasongo depuis na Paris papa Diba toyoki bien nani akoko za délivrer nani akoki ko délivrer maintenant ndenge nini moto akoki ko yebaki ngai pinda Gisela la vérité nde na za boye na za délivrer oh on est facile mona ki moi si akende ko simbela mba ya Jésus Christ na kati ya foule bande ko tanga makila era moni makile e bi mesuste amoni ka komi délivrer délivrance ezali kolongwa na eloko oyo ezo se répéter na vie na yo oboyi yango na physiquement pe spirituellement o sali pe ba prière ba bondeli pe pona yo o mona susu eloko na te yo komi délivrer papa Diba par exemple moi si moi botami akokisi 18 ans ba balier normalement akepa na ye mobali na za ka ministre des fois député des fois mobali na ki paraka ba poste minene asala ramusa aza bien na mbongo aza bien est-ce mtabongo faluka délivrance oye bandeni ni kaza na ba problème pas ya on a lobi ke mabe ya mingi ya ba chrétien zakaka akokoma na étape moko boye et critique nde abaye koluka délivrance mais délivrance ya solo za ko lieba Jésus Christ pe ko salela mibeko na ye de délivrance ya solo yangwana kaka ndenge tozolo baboye soki alandi biso asimbami na motema alobi kete ya solo biso pe ba oyo tozana ba moyen to kope koluka délivrance akomita la kete ya solo il faut vraiment na lukelongi nzambe akoluka pe aya pour tous ensemble donc c'est ça mais ba délivrance en ya Congo ebeba ebebi na ndenge nini ebebi papa Diba na habite so tala TV pour biso to tala TV to mona mambo ezoleka processus en délivrance bien sûr accepter Jésus-Christ principal liboso ko lingaye ko prendre conscience maintenant l'esprit mauvais oza na kati ya moto ebi marande ni semani non za puissance nzambe wana pe to mona kango physiquement mais au tchou mutulo boko puissance nzambe c'est na lobi bongo pamba te papa Diba Jésus-Christ azolekana na kati ya cimetière akuti un homme au Bible les ont mentionné bien que azaki na ba légion mais ba légion na ba supplier Jésus-Christ aboka bango ta na bangulu alobaki baki na bangulu mais lelo tozomona ba mbisi ba nyau mwana mwasi nyau ebimie na nzoto maintenant ce que place wana nyau ezalaki wapi on dit tout na délivrance en juste eza nini ko expliquer biso be esprit wana se manifestera ndenge nini il faut ebima physiquement to monango to eza mambo ezo sa ma spirituel ezali biloko oyo nzambe asalaka na lolenge na ye délivrance ekoko tya mutu loboko puissance nzambe se manifester esprit pe oyo efandaki na kati ya mutu wana oyo abitaki papa Diba tolandaki yango na mon ami Prince Kazenga tozalaki na ye tomoni penza mbisi ya ngolo ebimi na likolo ya mutu abandaki koyoka likolo pasi ngolo ebimi papa Diba nde wana bana nzambe baza na posa ba comprendre juste eza nini yango tozoloba na tosisite oyo salaka délivrance wa tozoloba na tosisite délivrance soki molimo na nzambe lati nzoto ya mutu esprit oyo abitaki ke ebandi ko tumba ebandi ko zika na moto Jésus Christ okomona esprit na bandi ko se manifester bandi ko loba na kati ya mutu ngai koko na ye tozalaka na kala tolobaka maloba boye bana nyonso wana ye pe to na ye nde tomonaki ke moyen totika ngo ezate bakangi pe balongoli to boteli biloko na ye spirituellement to récupérer et donc physiquement et ça la mara non na cité soki nzambe alingi lokola to bondeli pona ye ke akei na bonzambe na ye mutake ko sanza biloko ya vert biloko moko boye oyo biso to yebi yango te bimi otazui délivrance c'est normal mais soki omoni biloko ekomi ko se répéter lokola mbisi ngolo soki nyau ou bien ngulu lobi biloko ezobima wana ekomi habitude ekomi
il faut kolandela système moko ekoti système moko siko système wana nde tozo comprendre papa dit ba mikolo ekomi ya kobeba tant ekomi penda na suka bino atanki basali na nzambe ba omuna nzambe o bozo servir Jésus Christ de Nazareth pour na l'église nyonso Congo to yoka au nom de Jésus mais biso ba oya nzambe to ebike Nazareth so ba baxi Nazareth nde wana Yesu siko ba makambo aboyi bana nzambe ba omikuta na biloko wana bano bazokindi na l'église wana bazobimisa bango bangolo ba makamba bongo est-ce que ba ko hériter royaume ya ba délivrance il faut comprendre que le même esprit ba bondeli pe pona moto réaction et salami bongo même moto abikité au comprendre que c'est mabe tout le monde a ba témoignage mo moto azoningisa likolo ngolo ezala kiawa pesa za kiawa na simalito ya bimi na komisiko libre baka ya bongo te zama matata na koko koloma mabe pona ba ope bazana kati nzamba zo sala po ba mona biloko wana eza vraiment biloko moko mingi ya kolanda te eza mabe papa dit parce que délivrance esenga kaka moto a gêné ce qui komi omoni komi ko se répéter ngolo abimi mpesi abimi ngolo abimi azalaki wapi azalaki na poso nzoto afandi azalaki na misisa kasi bino ba pasteur nde bosala bango te ba pasteur on a posengeli ngo no front de belé okondana ba pasteur te ezali bato oyo pe bandaki komona na kala oyo bandaki kotambola na banzela bandaki kotalisa na maboko avoyant bamandona babiloko balati pe baveste moni bakoti pe na kati ya mosala po kaka bamoni ke soki ozosala bato bazomona bongo bazopesa quelque chose donc batiki kaka kolakisa nde oyo bandaki kotalisa batalisi yo bapesi yo pe mwa mbongo yo po okei omoni yango normal mais en réalité eza biloko moko ya kolandela Yesu Kristo na ndenge eleka na Bible po soki omoni na Bible Jésus asanzisa moto mbisi te eza kaka mbisi moto abimisaki mbongo moni mbisi abimisi mbongo ezalaki wana ezalaki ba démonstration spirituelle ya Jésus Christ yemoko papa diba bandeko balandi en tout cas tozokende malembe vers suka ya émission na biso en tout cas tozososwa na mozina elakaki bino ke ngai lelo na kokangola na plateau o pourquoi parce que makambo nazoyoka ezopesanga susu posa ya kozinga bandeko balandi papa diba pona délivrance ça ma fo moto a gêné 100 jours po tozomona bato bazotona na ba stade ba 100 jours ba 200 jours voire même ya ba jeune pour kara mutaza a délivrer moutako ozala délivrer sans gêne à gêner te mais moto pe akozala délivrer pe na ba jeune comment moutako kozala elle bato bakende kobondela pona ba serviteur ba disciple baki babondela pona moto elle bazongi même si Jésus Christ to bondela pona ebutu mobimba mais moto wana bikité yeso bité ba prière musu boko sala ngo na jeûne et prière c'est-à-dire okokotsa moto jeûne journée moko ayepe olandeli ce que esenga 2 jours olandeli mais comment 10 jours 20 jours te on est faux ba serviteur baluka nzambe ya solo baluka puissance pe présence nzambe pona bando obikisa bato bongo c'est comme ya ba mikolo belé on est comme biente zakaka mukolo moko sengi nzambe pardon puissance nzambe kiti bato bakangola mi basinga katani mutabimi na prison c'est fini papa diba Jésus Christ a bisi bango bokende ba prière musufu bosala na jeûne na prière mais ba prière lelo to komo na délivrance fo muto ya na buku ya lupangu délivrance fo mutu amema na ebité délivrance c'est comment osenga offrande bana nzambe basi ba comprendre basi ba moni que non bazalaki ba aveugle basi ba fungoli ba misu parce que akoyo te demo koti na kiti oyo bimisa bakiti pesanga demo koti na chaînette pesanga chaînette demo koti na sapato na yo te soto moni ya bongo to boya te basi ba comprendre parce que les cas na ba télévision basi ba moni boni ba makambo bongo ebele ou bien te ozana ba démon il faut ngano to comme moi sina mobali poto benga na ba démon na nzoto na yo te wana eza biloko ba démon kaka soki ataza na nguya ataza na puissance tande to sala ka délivrance bo
que oningi ko délivrer mutu meki ko pesa faux système mbala moko e bozo ninga bosala péché Saint-Esprit okende yo na ye malédiction frappe kiti na film donc makambe baby bato basi ba comprendre basi ba comprendre makambo nzambe po ba bondela pona yo te soki na nomoni donc ezalo kola o to pesa fiche tozwa avant tout mon papa diba oui passer wala se photo pesa mbongo avant mon passer wala se photo pesa mbongo te papa wala se zo benga na ou avant mon papa diba photo kendo bien papa diedo ou bien soko mon papa feli il faut pesa mbongo te kuna te soki oningi oyeba ya solo ke ba baza ba vrai serviteur ba koyamba yo Saint-Esprit nda ko toucher le motema kete fona pambola mosala nzambe oyo biso ko yeko lebisa kete na minute oyo ba offrande mususu exigeant la Saint-Esprit lokola maman moko moni kete ba yebisa kete yo avobota obimisaka ka biloko donc eza connu partout dans le monde eza témoignage les cas qui font appeler ça témoignage réel maman mo ando raté ba visa azana problème libala papa yebisie ngana ko posa yo lambela ngai mama na yena ndako lambi makayabu papa le makayabu pa wana papa wale sa le makayabu mama sokoli mutuka mama Sandra biskazali afuti bien na ake poto za wana na poto peut-être akolanda biso pe akomona ke makayabu na lamba ki onde lukeki délivrance na lobby boye na lobby ke système ya délivrance et kokoya selon directive ya Saint-Esprit ce que non Saint-Esprit convoque papa qui était na minute oyo il faut osalela ngai moi poto na lia ah papa faut na pesa $100 papa vite $100 les belé salela ka poto na mena donc nazongi kana maloba na yo mutu akoyo ko délivrer ndo yebisa biso ni bandele mission ezaka o andimeli yesu pouvoir ane pesa meli mutu nyonso c'est que tout comme ngape na koloba bon maman Catherine Kadilu maman chérie salela ka poto na okangola asalo te mutu akozala délivrer ndenge nini olobaki ke muto bako ko délivrer to muto akoza la délivrer et ça juste o azu pouvoir au pesa ki biso passage moko zo lobake il suffit croire en Jésus-Christ mutu nyonso azana droit voici les miracles miracle wane Hollanda c'est que ngape ba oyo ba kondimela ngape nako sa poto pona ingénieur bazar mondo depuis matadi na lobita kaka mai na moto to sa poto okangula Jésus-Christ et wuti na yo moko te et wuti na directive à Saint-Esprit akozala délivrer papa diba mutuna ya to koma pene ya suka ezaki est-ce que relation eza entre foi na délivrance est-ce que na kata délivrance to ko trouver pe nzela moko ya kondima pour délivrance c'est oh mais nyonso oyo zo salema na makambo nzambe eza partie ya kondima eza lokola mutuka po etambola il faut carburant ya biso ba chrétien pour moteur no itambola il faut kondima ezala kondima il faut ezala kondima il faut ezala en tout cas bandi ko la carburant na peso un exemple malamu pour voiture déplacer tambola il faut ba carburant il faut mutu andima ya solo zambe azana bomoi et puis andima ke soki ba bondeli pona na kubika akozo délivrance na ye bana siko bandimi nyonso bazana na bisika wana oyo délivrance ezo salima ndenge o expliquer bisote en tout cas bandeko balandi makambo eza très capital lolengo limboleli yango et kopesa ata mutu na musiko mutu zolanda biso en tout cas délivrance yamba yo poto zana mombo na nzambe wazo fongolela mozindo ya makambango siko bato bazana kati ya église oyo délivrance ya solo jesa amate mais bandimela na bango Yesu pona bango nde bakendaka bongo bayebi ke tokendaka Yesu solo mais Yesu solo azawana te maintenant bato wana Jésus-Christ a délivré bango to vi na bango ko suka yes andimeli Jésus-Christ et puis ce qui a moni que non amonité azondi ma pete ke place wana mabeza mais pona ye pasteur akoma lokwa fanatique na ye malgré kala na kisite ana kindokite ayebi nzambe akenda na église wana maintenant ce comme to bongo délivrance na liboso ya Yesu kozala ndenge par rapport ya vie église ya liboso tokolongola ki fanatisme na ba pasteur tokoninga ba pasteur ba papa na biso obike tenga na sepela na papa dibe na sepela na papa walesa oningi ye mais soki omoni loko mabe koti na kati ya papa dibe koti na papa na ba pasteur
okotelemela olobi non papa omoni eloko osalaki na ndenge abien na mwana na yo eloko wana eza ya bana nzambe te. Maintenant sikoyo chrétien oyo akokufa azwi chance te ya kodécouvrir eloko wana ya mabe akufi nango, est ce que mokolo yesu akoya akonetwa mabe akufi ndenge nini? donc aza chrétien azovivre azosambela na kati église wana ndimela jésus christ lokola mokonzi mpe mobikisi mais pasteur na ye na chr na ye azalaka na biloko atie mais eye kosalamake moto wana akufi avant adécouvrir que pasteur wana aza na biloko wana, est ce que mokolo yesu akoya ya netwama moto abonga konetwama parce que abandeki kosambela vie chrétienne eza individuelle, hein? Vie chrétienne eza individuelle, ondimeli yesu oza na intimité na yo na yesu ozobondela na église ba yango ozomona okoya pe na église oyo ya kindoki ba pasteur pe bazosala pe makambo na bongo ba cérémonie soki oza wana te mais lokolo oza na saint esprit oza mwana nzambe okokufa te sans découvrir ata na ndoto nzambe olakisa yo ke pasteur wana azalaka bien te ata na ndoto okomona pasteur no pena aleki boye alati bilamba te yo pasteur na ngai mama papa nzambe azolakisa yo ke te pasteur no atambolaka bien te. Nzambe soki oza na logique oza pe na intimité individualité ya yo moko ya relation personnelle na nzambe moza na église ya mabe ozobondela oza mwana nzambe ata nano ozwa vision te tika nzambe apesa vision nzambe akofungola miso okolala par exemple moto aza na chéri na ye eti frère Patrick Mulumba l'architecte aza na mwa chéri na ye bavivaka na bango ensemble bapartageaka baintimité na bango bato abongo so baluki délivrance nzambe osala te to il faut qu'arozala so non balité aux arras singleton oui dans le coup la moi sina mobali oui azali na basi ebelete mibali ebelete ka moko wana bazana kati ya péché bazaka lokola oyo azui mwasi achela ndako bazobota bana me abali mwasi wana te bazaka basaka kindumba bonyos tout mais kindumba privé na ndako na bango eza péché makasi faut ba bimena eloko wana eza péché ndeni yo ozomona bato otie na ndako pesi mbonga libala te puis mwana baboti pa baboti na yo ondimi oke bandi obota nzamba pesa bango ba moyen kande bazolandanga so fo ezali nzamba pesa bango ba moyen bakende babala na ba honorer nzambe pe ba honorer baboti donc bazana kati ya péché bazo vivre bien te ezaka lokola yo oze pa na bino na mobile mais bozo vivre bozana kati ya ko sala ba intimité ya ba o babalani lokola papa na mama bazo sangisa nzoto donc ezaka vraiment péché makasi péché ya mabe. En tout cas bandeko balandi tokomi vraiment na suka émission na biso mon ami de tous les temps Makambo Lukaki yango yo mon ami Loaba 15 en tout cas bisiko za ba gros bisous na yo na bosani te bongo famille Mulumba Patrick Mulumba maman Alphonsine Ngalula maman ya bane belé en tout cas des gros bisous à toi na bosani te ingénieur Stone clin d'œil à toi maman Angèle Nzeba na lela trop maman oza awa na bosani te famille Bobo ingénieur Bazar Mondo mon petit frère Sam Judith maman Winning maman passa Koko maman passe belé maman Catherine Timanga papa diba mutu na moko yeli biso na mutu awa soki mutu aye délivrance mwana mwasi aye pasi na libele so tata na cancer wana eza ndenge olobaki ne bandeleza cancer moko ya physique boete maladie normale te eza be esprit maintenant délivrance ya bongo ya tantine bongo ko sala mai mais non moni mutu azo bible lobi imposer les mains c'est que photo tia maboko place malade wana eza bible lobi donc ce que to bondela pona bato na téléphone bazobika na musika wana eza kaka ngolo ba mekano ko éclaircer place wana po tozomona bassin na nzambe papa di ba bassin na nzambe mona simbi penda place yango ouais ozo kata yango nazo baso to bondela pona bato na musika na téléphone bato bazobika bato bazokangoloma moni mutu ki passe yawa ochele loboko na mutu eza nzoto moko puissance nzambe ekita soki saint esprit kambi yo ke na sala opération na libele na pasolango na bimisa biloko wana bato pe bazomona eza teke bino mibale na chambre ozosala opération osimbe na libele place na bino mibale bien te okosala ngo lokwa tosala délivrance bato ebele wana eza nango autorisé na kati église non eza penza ko donc oza na esprit oza na biloko wana donc oza na bamacanicien neti bato bazovivre na mokilité donc papa di non soki tata aza impoli yango omonaka na intercession toza na bana basi toza na bana mibale
ce qui est place yako simba ko bondela na bengi mama ya simbi ana tshelo boko likolo ya loboka mama nazo bondela ou soit ce qui est que na sa l'opération attaque au simba boité ko sala na musika sala kaka boy opération zo salema opération zo salema au moins on centre ba simba te okoko simba ce qui ozali na directive à Saint-Esprit pour mamususu aza penza mérite na makambo ya délivrance simbi boye te nzamba lobi na nganga naza mosakoli na moni fona tia mafuta place na pakola na zo savon na sukolo maneti ba misusu mikolo ba sukola ba mama na bassin batie penda bassin ba kotisi yo ba bandi ko sukolo po ba longa malédiction papa di baba kaya bongo batu mabe wana batu mabe makasi batu mabe foko boya ata mwasi makene église wana foko kima mbala moko église wana yo pa mama ozo skola papa mama munene yo pasteur muke wana makamabe papa ndi bezo sama na Kinshasa te za bien te mais bango bazo trouver normal parce que so ba sukoli au moins pe makambo pas fuki Dubai Chine comment kende tawo me dit pourquoi papa sukoli mama eza makamabe mama kataka bongo eza makamabe siko makambo abone fu bo dénoncer bo expliquer bana na nzambe zo kataka mukuse mabe eza normal na faut expliciter ngo po mama wana basukola kazolanda esprit efandi likola bilamba ero kolonga bilamba nde azo délivrance ou bien eza ndenge nini na biso eza makambo mabe te mai o eza mai normal bato mabomo bamelaka ngo basukolaka bato na makila ya Jésus-Christ pour purifier mutu na makila ya Jésus-Christ kila Jésus-Christ eza makambo spirituel makambo physique kolongola mutu bilamba te kokende na ye na biso eza makambo mabe okati eza makambo mabe eza biloko moko olanda eza makambo mabe en tout cas eza makambo mabe bino bato bozolanda biso madame Agnès famille Kazenga Ardi Kazenga eza makambo mabe bosalela ngo te papa Diba est-ce qu'il est permis selon la sainte doctrine il est permis maman mwana mwasi atelema atila ba papa maboko a prêcher a pesa bango délivrance tangami na tangela kyote zana tanga muke po bandeko na biso pe bazolanda tokoti na mukanda ya Marc 16 17 babi voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru à mon nom il chassera les démons il parlera des nouvelles langues c'est-à-dire ba maman ba ko délivrer pe nguya nzambe soki epesami ke non oningi kobondela mpona na bible lobi bana basi bavanda kimia na assemblée de saints non ere batangi oyo susu bible te mutu lobi yango ouais mwana mwasi akodeliver te mpona nini soki peut-être par exemple mwana mwasi aza na mwana naye na ndako mwana bandi obela akobenga na milimo mabe te na mwana soki mpo nyonso obake mwana mwasi akodeliver te soki mobali na ye apike crise akwei akotya ye maboko te na meto bandi obondela mpona mobali na ye mwana mwasi pe akoko délivrer akobondela mpona bato akoba au nom de Jésus tanga ngo bien balobi ke ceux qui auront cru donc mwana mwasi ako délivrer pe soki mwana na beli na butu abenga pasteur te abando tya moto mobali ne abandi ko ka passe achepe maboko bandi bondela mpona ye donc c'est normal mwana mwasi pa ko bondela mpona moto donc ba mama bako kangola Maman prophétesse Petroni Mukandi en tout cas oko kangola maman mutu ah pekisa yo te o sauter pour la nyobaki Jésus akendaki liboso na délivrance ya ba miracle ya ba démonstration bato ba muni ba bandi olanda ye er balandi ye alongoli on eloko wana akotisi parole er ayebeka kake oyo akolia nzoto na nga meli makila na ngai bato ba ba kotisi biso kindoki nde kindoki ya nzambe tolukaka yango wana soki olie nanu Moussougne Jésus-Christ omeli makila na yete et comme problème il faut lia Moussougne na ye omeli makila na ye puissance kotikati na yo ozui pouvoir yango mwe bandoki ba imitaka nyonso mwe ndoki po akolisa mutu akomisa ndoki akoma en général il faut pesa ye mutu pesa biso mutu allié mutu ameli makila allez mutu on a pouvoir siko biso spirituellement il faut komela makila Jésus-Christ pe kolia herbe Jésus comme que na parole akonelo mema ona parole bato bandi okima bandi okatike na ba disciple andi otambola parole na parole yango moni nde tozobonda pe bato soki mutu abiki toyebisie garder délivrance na yo ba garda ka yango ndenge nini papa di faut tobisi garder délivrance oyebisi na minute oyo ozalaki ba demo ba contact po yo bande ko finga ba yo zaki munoko makasi yo zana esprit ya kanda ezaka ba biso bosiliki
nde bademo bakotaki yo obimaki na mibali nde bademo basalaki boy yo bando ko bimana basi nde babetaki paralysé nakolakisa bino image ya mwana mobali babeti paralysé siko papa diba abande komela masanga saki ndumba akima mwasi na ye pa babeti mais aye na mawanzambe to bondeli atelemi abande otambola toyebisi masanga eza malamu kindumba eza malamu bota la réponse na ye apesaki réponse maintenant ba regarder on ndengene okokima esprit ya kanda okimi makambo basi eloko oyo bakoyebisa yo ke esalaki mpo ozala condamné bakoyebisa yango na délivrance yo osala moto délivrance oyebisa ke esprit tel moto bande otungisa yo okoyebisa ye eloko tel obande okosala bo moto mosusu azosala commerce mapesaka dim te maninga aza na mbongo ebele bazolia ye mbongo sikoyo oyebisa yo ozo oyiba nzambe opesaka dime pa paster landelaka apesaka dime pa paster na yo eza esprit wana nde ekoti deja na commerce no ebandi kolia mbongo il faut kolongola ngo et puis koréparer ko papa diba enfin délivrance on ici la raté ils ont une durée déterminée te ils ont toute la vie ou bien ndengene vie mobimba ba chrétien ils ont vie à prière donc ça nonga mondimi ya Yesu il faut dara mumba ba délivrance vie mobimba bana nzambe za toko cha mugana on te moi cha lelo to beta moi to faut ka délivrance chalelo ba tellement on na comprendre chalelo c'est-à-dire to kendo cha mukako to zo mamu pepa libanda il faut pas tout ça délivrance ko bima pe na kati ndako na yo au terme la véranda papa diba mo pepa véranda nde mona ya kimbuta te quoi ya mutabimi libanda telemi azui mupepe na kena na kimbuta na te moi mulangi nanga na ndenga bien na ozo mamu pepe siko ezaka tout le temps l'église délivrance mulangi kaka ce que ce côté le monde spirituel aux aïsuna ba sentiment que ndo fanda ko chamulangi somba ba secret fanda na batu c'est physique papa diba ta ko kende ngomba la kende ko fanda na mela c'est que ça te comprendre bien une fois devenu chrétien au comme n'aura mon baba délivrance ko délivrance on est dans la durée déterminée pour ça la vie mususu au comme la vie mususu vie à prière oko se distraite parce que maman pasteur bon pika se distraite wana bako ko envoûter yo en tout cas bandeko balandi kaka ndenge sengeli to zinda na kati ya molimo na kati ya bonzambe po mafute kita tozaki bongo na papa diba na kati émission oyo totikaka bongo te momu na nzambe aleka sengela bondelela bandimi nyonso ya yesu bao baza na Canada baza na États-Unis baza na Buffalo bao baza na Allemagne na Suisse 2 minutes topesi yo landa biso papa diba pesa bango délivrance koyemba nzembo papa nanga muke lwakulelo chipanda chetu cha kwemena mukalenga udisangisha netu famwe odisambila jetu dikala ni bujutweo mukalenga lwa lelo yakalelo kimelo ya basanto Jésus Christ Nazareth oko simba kaka bisika ozoka pasi bisiko zolanda biso nazobondela pona ndeko oyo azana kati ya hôpital nazobondela pona ndeko oyo azangi mukanda nazoloba loboko nzambe za mokusete molimo na nzambe bando localiser yo déjà puissance nzambe kite simba yo bisiko zali nazolobongola eloko oyo bache na nzoto no eza ya bonzambe te ebima etika nzoto no libre au nom de Jésus Christ Nazareth nazolongola eloko oyo ba déclarer na vie no ebima ekende au nom de Jésus Christ Nazareth, au nom de Jésus Christ Nazareth, le boko ensemble simba yo bisika oyo ba chaki ba barrière elongwa na zofungo la ba porte ya sika bénédiction na vina yo nzambe apesa yo mukanda apesa yo stabilité apesa yo libala kimia au nom de Jésus ezaba oyo ba bala na kite bazala ki ko fanda nzambe apesa bino ba mbongo bo bala na bo honorer nzambe yango nazo koisa nyonso oya tellement qu'il bosono lokola Goliath kaka ndengo zolo ndongo zondima au nom de Jésus Christ Nazareth nzamba bikisa yo biso stondimi amen nzamba sele biso na kombo na Yesu Kristo amen amen tondimi bongo amen to comme na souke émission na biso en tout cas na rozanga te kopesa équipe technique nanga mobimba merci na ndenge bazalaki na biso Fiston Mansoa en tout cas Prince Kazenga na réalisation merci bayo to monani mokolo mzali koya bayo bye.